Ndeko na nga Kongo ndimela ngai ke ndenge kaka asilisaki visite na ye na Kanyama Kasese kuna na Olomami, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki Lubumbashi kuna na pokwa azwaki temps ya kosolola na ba délégation ebele lokola ya ba parlementaire ya espace Grand Katanga, ba député na ba sénateur oyo bazalaki accompagné na président ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde. Ba remerciaki le chef de l'État ndenge azako pesa pe ba valeur na espace na bango ya Grand Katanga. Balakisaki mokonzi ya mboka ba préoccupation ya bango lokola kopesa misala na ba jeune, kofongola banzela na ba territoire, kotala pe likambo ya insécurité na ya programme de développement local ya 145 territoires. Mokonzi ya mboka andimi kolandela situation wana na kimia nyonso pe korépondre kitoko na ba désirata na bango. Nous avons parlé de la problématique de l'emploi des jeunes, nous avons parlé de l'enclavement de nos territoires, nous avons parlé de l'insécurité qui bat son plein et nous avons aussi parlé du bon suivi du grand programme ambitieux de 145 territoires. Après kosilisa na bango, le président de la République azoki petan ya kosolola na ba député provinciaux ya Okatanga et surtout que bangonde bauti ko bénéficier siège ya sika ya parlement provincial moderne. Ba député oyo na nzela président na bango babandaki nanu ko remercier les chefs de l'État avant ba exposer ba problème na bango lokola ya social pe sécuritaire oyo ezako déranger ba électeurs na bango. Nous lui avons parlé premièrement donc des problèmes qui guettent nos compatriotes que nous appelons créseurs, qui n'ont pas donc de la place où exercer leurs activités. Et nous lui avons proposé s'il peut y avoir donc une zone réservée seulement aux exploitants artisanaux. Et le chef nous a dit, en tout cas ils ont parlé ça hier au niveau du Conseil de sécurité, parce que ça commence à dégénérer, s'il peut y avoir quelques zones réservées seulement à l'exploitation artisanale. Et il nous a dit, il nous a chargé que nous puissions vraiment donc lui faire des propositions concrètes par rapport donc à ces zones. Naba série naye ya ba audience oyo esukaki mokolo ya mardi dernier jour ya mokonzi ya mboka la Okatanga ayambaki ba confession religieuse babetaki masolo ya likambo ya révision tope ya changement ya bukuli kozi oyo tobengi constitution na lopoto. Basali ya nzambe bango bandimi ba initiative nyonso oyo ekomema développement ya mboka. En tant que berger du peuple congolais, il était aussi très important que nous puissions émettre notre point de vue par rapport à ce sujet au chef de l'État, le point de vue qu'il a accepté favorablement et il s'est vraiment étalé à nous expliquer les tenants et les aboutissants par rapport à cela. Oui, nos points de vue et les bien-être du peuple congolais. Et si cela doit dépendre de la révision ou du changement de la Constitution, nous ne voyons pas pourquoi nous pouvons nous opposer. Asukisaki masolo na ba autorité traditionnelle pe coutumière na présence il y avait première intérieur sécurité et affaires coutumières ba gardien ba valeurs traditionnelles ba promettre la chef de l'État que ba soutenir yepo alonga la mission oyo asalango awa la République démocratique du Congo yango pe biso to betisika kambonda. Ce qu'on peut retenir, c'est que nous avons de part et d'autre conscience du caractère stratégique des relations qui doivent exister entre les deux parlements, dans la mesure où, en dehors de la Zambie, qui enjambe plus ou moins aussi le sud de notre frontière, l'Ouganda est le pays qui a la plus longue frontière avec la République démocratique du Congo, et que cela confère à nos relations avec ce pays un caractère stratégique dans la situation de déstabilisation actuelle que nous connaissons suite à l'agression injustifiée que nous subissons de la part d'un autre pays frontalier, pour faire en sorte que nous puissions ensemble étudier les voies et moyens de ramener la paix et la convivialité dans la région des Grands Lacs. Un MOU sera certainement signé dans les prochains jours entre le président de notre Assemblée nationale et la speaker du Parlement ougandais pour formaliser cette collaboration qui va s'établir dorénavant entre les deux chambres législatives des pays frères que sont la République démocratique du Congo et l'Ouganda.
je ne sais pas si on veut faire la politique en termes de choses, je ne sais pas si c'est une forme de haine ou de aigreur qu'on veut développer vis-à-vis de la personne du président de la République, parce que je ne pense pas que les débats devraient encore se faire sur oui ou non on devait retoucher à notre constitution. Délice Esanga a été parmi les plus fervents avocats de cette révision. Et donc vouloir empêcher aux garants du bon fonctionnement des institutions d'user de son pouvoir constitutionnel, de dire que nous devons réfléchir. Les termes ont été dits à Kisangani, ils n'ont peut-être pas été bien compris. Le président de la République, ici à Lubumbashi, a été on ne peut plus clair sur le sujet. Nous allons inviter une commission. D'ailleurs, ce serait bien pour l'honorable Sesanga de se joindre à cette commission parce qu'il en a toujours été les fervents défenseurs. Peut-être qu'alors, s'il a des appréhensions, parce que je considère ici que c'est vraiment un débat où on a des appréhensions sur les intentions du président de la République. Ici, le président de la République qui est aux commandes de la République depuis 6 ans. Nous avons une constitution qui a été promulguée depuis 2006. Nous voyons, nous tous, certains goulots. Je ne voudrais pas aller en profondeur dans les débats, ce n'est peut-être pas le cadre qu'il faut, mais les Congolais ne réclament-ils pas aujourd'hui une double nationalité? Mona Congo, boza komona, botu nanga tozali wapi. Tozali awa na wenza bayaka oyo ekeda nsango. Mingi bayebi yango po baleka kote oyo basomba kabiloko ya ndenge na ndenge. Meko kamwa wenze oyo bafutaka bongo ya leta, bataxi ya ndenge na ndenge. Oyo ekomaka ti epa ya burgomestre me tala eta wenzango ezali bayebi te. Bakomi kolela membongo bafutaka nini vraiment esalaka po esokelaka bango comme rétrocession. Ezali kaka motuna burgomestre akomi na Kimbaseke beta na lutur kote oyo oluka esika ozoka mbongo wenze oyo nini ya malongo okoki kosalela bango yango boyoka ndenge nini babeti mbonda. Winza bayaka susi na fezali toana nzela te toana posa pe marché vraiment ezala peneti ba commune sous ezali po eza commune eza quartier eza commune ya Kimbanteke toana posa ya wenze marché munene vraiment ke okita na sete ko magana marché no eloko nyeso eza ngo posa osombi nzela ya koyela siko biloko na nyoso ona ezosinga ke nzela fo ezala ezali pasi pombonga leta ezali ko futama mais nini oyo population azali ko bénéficier de manière que weze oyo ekotisaka mbongo ezala état normal de manière que bango pe balobake bazaka la prise en charge ya vie professeur Kinshasa mingi na commune ya Kimbaseke esali pasi yango biso tobetisi gambonda na avenue Croquet boyebake bakomi kolela makasi population salite bosoto eleki makasi botala na avenue oyo fulu ya munene kuluna ebundaka awa wana avenue oyo ya kosakana te soki oye na avenue oyo botala avenue ngo kutu bino moko population ezala ngo belete me fulu eleki batu ne belé esali pasi makasi tango tokitaki batu ya mitema mawa pe ya quartier wana bazangaki maloba te po la quartier oyo ba journaliste bayaka na bango te insécurité ya kosakana te tellement que biso batu ya mbonde ekolo to luka ka information tina lifo bon ndenge bakino balobaka tokitaki wana boka ndenge balobaki na micro na biso la direction Croquet awa tofaka na fulu ka boye donc mboka ezanga batambusi surtout makalo pena mawa trop te bate ezaba burgomestre ezana ba konza ngo tondeni to comprendre te tolaka makala ngo ka bo salité partout c'est rata banda ko salité to kota ba caniveau za la raté parce que to ka ba burgomestre ba vraiment bo ya fonctionnement pour ko enseigner ba milliers mais ba mo ba tsa ngo la poche na ba comme burgomestre na mona été na yebi été aya rapé a pété de ya avant na zone Gombe soki wapi ma trop donc en tout cas bon l'occasion solution pour la makala oyo to wa insécurité totale soit pour ba policier même toko senga la makala boyebake ba notable ba fondation oyo ezali na makala boyeba ko so avenue Croquet ate ko avenue kenda sa na ndenge ya mabe
boyebake boboti bana basi libala pe kokozala po nzela eza nango kitoko basali nzela elenge sa mabala ekoya nango me banoko bakulu na insécurité na bafulu ya boyo ezopesa salite makasi mabe ndenge balobaka makala ezalaka mwindu seke pe komine makala eza mabe makasi ndeko ya Congo papa mama elege tangu esi ebelemi yo moto oyo ozali kolala la pongi lamuka po omona misala kitoko Fondation Jonathan Sangu aza kosala à travers ba service na ye ebele oyo eza na kati ya fondation yeba ke na Fondation Jonathan Sangu à travers FJS devise na 500 fois ya pamba par jour et kosala ke na suka ya mvula yona libota na yo mobimba bolia bomela pe bo fete kitoko tala ba oyo ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sangu ba fetaki kitoko mvula oyo euti kosila nde biso ba mama to sepelaki to sadere na kati tokomi kopesa mbongo chaque jour nde moto na moto ndenge ya sepelaki kopesa avantage nange ezali parce que na musala nanga ezo sala mo makambo ebele mutu omona kake biloko eza mibale misatu na mesa biloko mukebo eme na nsima nango makambo ebombama ya mwa mingi réunion oyo ya fondation mpo namona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko yango ngai mpe nabakinga mpe mpo nameka na mpe nakota yango nakoti nde namoni ekende bien ebongo na cadre ya baformation wana kutu lala na yo pongi ya babebe po baformation eza ebele lokola make-up na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo mpo na yo moto ya mombongo ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala. Je vous informe que soki yo telemi te mosusu aza te biso nde toya bana ya Congo yo na nga tokosala ke tozala bien. Tangu tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana pona yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya même année otozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien pona kozwa bango ndimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie na Fondation Jonathan Sangu pona nyonso ya social yebake oza mobimba Fondation Jonathan Sangu yonde mosungu ya peuple congolais Fondation Jonathan Sangu congolais andimi yo avec impact na idéologie yebake misala na yo emonani likambo ya bapasserelle ya Kinshasa tokoma kokamwa toyebi te soki tozali na village Oveke to pe na village Mpangu botala neti passerelle oyo eza kaka awa na capitale précisément na ngambo ya pont kuna na route mokali yango nde esungaka population po bakatisa ngambo na ngambo mais eta nango mawa trop mawa plein pe kokamwa on dirait côté oyo babosala bango mais balepite bayaka mopanzi oyo pona koluka bavoi bavote bango kasi soki bakoti kaka parlement babosani population même na bavacances parlementaire na bango bayaka kutu te passerelle oyo babengaka yango na kombo ya pont kapwepwe kokatisa yango il faut osala angele po tétanos soki kaka okwei eza pe kobenda insécurité moko ya mabe makasi na butu population baleli nito po osu basali biso awa eza pombo ya kitoko nzela mo principal na mito nzela oyo koto ndeza bo ebeba nzela batu balekaka awa na mito ndenge ezala nzela oyo ezala mo ya bien nzela kitoko fo batela biso pena ba minda public awa si batela biso awa normal mais physique bakomo telema awa bakala batu awa babotela bango basaki siko nzela nini bakoleka awa tokosenga kaka na ba autorité ya mboka beaucoup plus ba décideur ya ville ya Kinshasa bosuka kaka na Gombe te na limité te bokitana na Kimbaseke na route mokali na ngambo ya pont bomona état ya pont kapwe ndenge ekoma pe bolukela ngo solution 2023 mingi bakozala sanctionné pour to éviter discours nini bakomemela population pour depuis bakoma ba ministre topé bakoma ba député depuis bakenda parlement atele komoka malunga basali la population ezalité biso magazine d'actualité mbonda ekolo tozakaka koloba eyokani magazine bonda ekolo magazine d'actualité oyo epesaka bino bainformation kitoko tokitaki sur le terrain kota na Kinshasa
bato maboma bakomi ebele pe esika kofanda kipaka lisusu te bato maboma na bato normal bakoma kofanda esika moko botala awa tozali na victoire précisément na maison bazali komona botala mopanzi oyo kutu batomela shimoki na ye lokola chez bango toyebi te tala oyo nasaki na ye alembi na ye afandi na ye oyo kutu toyebi te tozalaka professeur tokosenga na leta otala likambo ya bato maboma mpo na ntango ya kabila lepe interpelaka bafamille bazwa bato maboma na bango babomba bango mpe bato na bango me ya kotika boye toyebi mpe te soki mpe snpp esalaka to esalaka lisusu te dosie oyo eza ya suivre. Ndeko ya Congo tomonaka kaka l'air tobimaka na mituka mais il faut tomitunaka soki ya solo tozwaka ta ya ko-entretenir bamituka na biso parce que kotambola mituka toyebaka ke ezalaka baserke etambolaka na balabala tala lokola motuka oyo ozali komona tunanga ezali wapi nyonso oyo esalemi awa na ipene koloba ke mutuka oyo kaka ndenge ezalaki na bandeko na kati bakamwe ekomi kaka awa bakisi na miniti muke kari yango moko ebandi kopela moto ekamwisi population na ndenge moko mabe bayebi te soki nini eza na base ya incendie wana bino moko boyoka ndenge babetisaki mbonda liboso ya kamera ya mbonda ekolo bachauffeur balandelaka mituka bachauffeur tala makambo esalami vraiment soki ezala kota station na station kuna me oyo bato badaye mituka balandela mituka bapati bachauffeur naosangala bachauffeur bolandelaka mituka ezangi mpe ezala bila ichaza ozala apane technique yangwana ekasengakibana na ye na chauffeur alobi tokita na classe awuti ozwa bana classe awuti kuna elingaki epela kuti na parti station wana aboyi toboma moto aboyi tolongola ta bapine aboyi ye moko tia ye nango awa adepose yango awa akiti bana na ye ake kuna na pano wana oyo ya biobi wana ale abandi kofilime ye moko afandi wana afilime asimi nzela abengi mobali ndenge asimi nzela ake na bana na ye ezalaki na bana classe awuti bwazoya kandi omwena akomi classe wana akomi moto peli wana chauffeur asanti da eloko moko ye asanti bien te deja na mutu akiti mpo ameka koverifie akati na ngambu kuna retune ntango aozonga boya kuisie ebeti kano nde pelide mutuka ndenge eza boye eza lokola nzota mutu afo kobima na ntango koverifia biloko nofo kokontrole po ezaka mine essence mpona erreur moke epelaka moto nde omoni epelide awa biso tokosenga mingi na bachauffeur boyebaka kosala entretien ya mituka na bino liboso ya kobima po mutuka ekoki mpe kosilisa bomoi na yo na nzela na ntango moke mpe ekoki kosunga yo okoma bisika ya ndenge na ndenge eboki yo moko oyebaka kosala shwa ya kokumba motuka oyo ezala etat normal yango esali mawa vraimen awa na bandeko bazala kati ya ipene biso tobetisika mbunda mbote na bino baye bomesana kolanda ngai pe na baye oyo bazwi libaku ya kolanda ngai mpona mbala ya sika eza ngai le coutumier suprême, le coutumier de la nation, Mala Ibrahim Shams, autrement dit Baplan. Nayoko pesa bino merci, bae oyo ba pesa rangai confiance. Pe nayoko lendisa bae oyo nan bazui libaku ya kokuta na ngai te, toko ya koluka ngai te. Na yango na sengi na bino nyonso bozana ba problème o etali ya spiritualité. Boya na bokasite ya bakoko na ngai boko témoigner lo lenge kaka baninga mususu bazoye bako témoigner. Alors na bokasi ya bakoko na biso o tobengi na pouvoir ancestral. Nde tozoye bako sungelango lokola ba problème o tobengi retour d'aversion. Retour d'aversion bisika oyo kimia ezalité entre mwasi na mobali. Ezala mwasi aboyi mobali to mobali aboyi mwasi ne tozoye bako sangisa yango. Na o babengi na kati ya problème financier. Na kati ya problème financier, ba o bazo entreprendre, ba entrepreneur ne tozo ba ko sunga bango, comment est-ce que ba ko avancer na ba faire na bango. Alors tozo pesa pouvoir, il y a domination, il y a réussite, il y a succès
ya art nyonso ozala musicien ozala côté ya théâtre cinéma ozala joueur tozoyeba kotombola mutu na ndenge oyo ye alingeli tozali koyamba mikolo nyonso pona bino bayebozwi libaku ya kolanda ngai ya mbala ya sika numéro na nga eza affiché wana une fois ocontacte nga appel WhatsApp ou normal okoyeba kozwa nga bisika oyo nga nazali. Kongo mboka ya Lumumba toza koyeba te soki toza kokende wapi po oyo toza komona na SNEL toyebi te soki topesa yango kombo nini. Eske SNEL esalaka musala to ekoma nango société ya ba démissionnaire. Botala neti awa toza na komini ya Kimbantseke route Mokali na ngambu ya pont basinga ya courant en désordre neti kaka SNEL ezalaka te. Nzokande afutisaka batu oyo ba facture chaque mois. Kasi oyo etali basinga pe ba câble ya courant to ba cabine mwana na mwana milukela solution. Kobanga surtout soki mbula ebeti mawa mingi. Bakondi ya SNEL boza wapi? Quelques habitants ya quartier P balelisaki mbonda. Oyo nakoki koloba na bango en tout cas bakanisela biso courant ndobo epelaka pete insécurité makasi mwinde zate tala bana na biso bazobonga te. SNEL zwa ba responsabilité na yo en tout et pour tout poko éviter ba dégâts ya ndenge na ndenge. Bozela kaka likama ekoma te, botia ba câble ya malamu, bobongisa cabine pona kosunga population. Otolobaki te. Ndeko na ngai nakosa yo te bamoma oyo ozali kosakana na mai awa ya kisasa atako bakomini mingi mpe ezanga nango bamai boyeba ke na bamboka na biso te mpe na baprovince mingi bazali kosufu na ndenge moko ya mabe makasi botala lokola awa tozali mingi na tembo obingi batu bakendaka Angola bayebi yango parce que ezali mboka oyo ekenda nsango me kokamwa soki okobi awa bidon 25 litres oyo tosombaka na ba 200 fois 150 fois kuna eza na 1000 francs esalaka pasi toyebi ke tembo pe ebimisa ba leader ya ndenge na ndenge me bazangi ata moye ya kotiela bango ata forage po bandeko oyo bazwa pe moye kotoka mai na baprix moko kitoko bino moko boyoka ndenge nini babeti mbonda liboso ya kamera ya mbonda ekolo awa biso tozo souffrir po na mai vraiment bosala tu bo batile biso mai tala ndenge tozo kumba ba kilo na bangomba vraiment biso na ba age na biso alors ça passe vraiment mai ndeba matile biso mai na mboka eloko naza nango toza boye toza na pasi moko kosakana te mboko ozomona nayebi te bato soki bapumboka likolo baye kokweya awa toyebi te nzela eza te mai eza te toza na pasi yaya ndenge tozali awa ya boye biso mbonda ekolo tokobelela na banotable ya tembo atra badiamatifer to mpe na baactionnaire ya ndenge na ndenge bokitana lukuna na tembo botala situation ya mai poso totali régie des eaux mawa kutu kuna Kinshasa kutu bakokala bango te bongo kuna ezali kaka pasi esengeli biso moko to se prendre en charge soko yebi oza notable ya kuna bokita bokita ba forage ya kitoko et permettre bandeko oyo batokaka pe mai na bacondition moko ya malamu po baza pe na droit ko vivre ba congolais yango biso betisi kaka mbunda magazine Mbonda Ekolo tosaleli bino constant oyoyo ya kitoko nayebi ke boko bénéficier na constant oyoyo 85% ya biloko toliaka awa na RDC ezalaka nango ya biso te neti makoso batomate baloso bamipanzi bakingo mpe bamikobos ndenge bapesa yango bakombo yango biso tokitaki sur le terrain pona kozwa avis ya population boyoka ntango tokitaki ndenge balobaki mpe mawa ezopesa na somo mboka lokola Congo demi-continent ata tonga pamba toproduiraka te nyonso tosalaka si 85% de journalistes ndenge olobaki eutaka kaka libanda ezosala somo na soni na boîte ya tomate ezouta libanda na eloko nyonso baboîte o sardine o nini eutaka libanda ezosala pasi mokolo nini oyo tokoproduire biso oyo eza 21e siècle kobanda tobanda toproduiraka eloko te bapays lokola Brazza baza kose produire
biloko ba nourriture Angola ndenge moko biso awa to tournaka ko rond point ali na basamba ya minene betandi ebele mais gouvernement congolais biakambwane ali makambi ya responsabilité gouvernement notre gouvernement incapable ya ko fournir d'efforts ya ko mettre en application ba matériel et industrie pour que ko sala makambi ya cultivation ya biloko ya kolia le lot to comme osanga même fufu awa et comme crise même les tungulu ya pas mo biso to kolona to comme on dépend de la Chine mais pendant que Chine a ko dépend de biso Congo ba ka ko so mabele na Congo ba ko so ba minerai na Congo même téléphone o ko mona téléphone to ali ben capable était to ali na ba to maele to ali na ba to ebele mais manipulation infiltration au sein ya ko cultiver biloko pour que biso to buka biso musa sala yango Musée Laurent Désiré sala yango alors baka ete Congo kolona ya ye Congola kolia ya ye pe akobuka ya ye toko singa na ba autorité pe ba homme d'affaires ya mboka na biso bozwa mayele na kala to ebaki okomona na ndako moko moto azobokola basoso mabata lelo système on a pe esila na yango to moni bato ya ba flat ba sa défaite et komi ebele a na ville ya Kinshasa mbongo pe na Kinshasa ezalaka te yango to kosenga boye bakolona bilanga boye bakobokola bibwele potoli ya pe to bénéficier biloko ya mboka na biso moko ekosala kitoko mbonda eleli pou ndeko na ngai ya Congo article 15 débrouiller pour mieux vivre idéologie ya kokuba oyo mbonda ekolo magazine d'actualité et la musaka ba jeune ebele po ba koma na idéologie ya koluka bino moko bokendaka na bamboka bomolaka mingi batonga bandako na bango na babriki ya kasi toyebaka te ndenge nini babriki wana eutaka wapi pe basalaka ndeni mpo batonga yango botala awa tokumbi bino na kinga kasi oyo ezali awa na plateau de bateke botala ndenge nini baza kotonga ndako oyo ebandaka ndenge nini batimolaka nanu libulu oyo munene ozali komona awa nde babibisaka mabele oyo yango pe esungaka babeta babriki kaka yango mabele oyo yango pe ekomaka nsima po bamatisa yango ndaku ndeka bozali komona bazali kotonga bondimela ngai ke basali potopoto ya kitoko oyo kopermettre ke ndaku oyo ekobeta ta 10 ans 20 ans ekotika kobukana te bino moko boyoka ba explication ya kitoko na mbonda oyo ndenge nini ebetami ndako boye liboso tozwaka pati mabele oyo omoni oyo poussière ezalaka tolambi yango na mai ekomi pati boye pati wana tobeti yango na moule ya mabaya yango tobimisa babloke plein boye oyo totonga yango système ya moellon totonga yango système ya moellon mpo so otonga yango système ya niveau obrike ya ciment eza na linete na eker eza na bandako mosusu neti oyo pauvre Mathieu atika mwana ya chef de fin chef eza ti sikoyo na ebukani te esali 35 ans eza na bana mosusu babotami bakuti ndako wana milelo baboti yabo esali kitoko yebake article 15 débrouiller pour mieux vivre masolo ezaka na centre ville te soki pe omoni ezako simba te depa kende atala ba intérieur okokuba pe suka na masopo ekopermettre pe olesa libota lo kitoko yango biso tobetisika kambonda période ezalaka na biloko nango toyebi ke ba période de ba manga ba période de ba avocat to benga ngo période de ba fruits et bimaka ndenge na ndenge malgré mingi bakipaka ko utiliser biloko wana te ba bossa rapport congolais a mesala na ekaka kolia fufu surtout quinoa vraiment en particulier mais na mikolo oyo ezali période de ba mbinzo ezali ko bimala kata ba zamba na ba mboka ezali ko ya ndenge na ndenge ba mbinzo ba makelele o bozali ko mona oyo mais et comment difficile au moins congolais aso ma mbinzo to alia makelele c'est comme si importance nango e banaka te mais to na ba mamba teka yango ndenge nini ba betaki mbonda liboso ya caméra na biso makele oyo ezota plata bateke makele oyo eza bien na kolia eleka ata kutu musuni mais topuvaka mpona kolia mpo eza biloko ya période na mbula moko eza mbala moko eza te ya mikolo nyonso yango topufaka mpona kolia yango conseil na kopesa bato mpona makele baliaka yango mpo eza biloko ya période eza nini eza formol te eza biloko ya bokoko
tokosenga na bakinois to pe bakinoise en particulier boye bakavaleur ya biloko oyo la tango ebimaka parce que ezali mingi ba bio toyebi ke mingi 80% bilo toliaka e utaka na libanda ya mboka entre autres babipanzi bambanga basoso bamabundu batomsol mais oyo ezali vraiment naturel et c'est réalité comme la période nango kosombaka yango koliaka yango parce que ezali ko contribuer na ba santé la biso batu biso awa to betisika mbonda.